Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Enfin, Maman Denise a décidé que Yaya Djani et qui est dans Congo. En tout cas, tellement aux ala qui moutou bateau, yangwana bomoni makambezo kendende ezo kende boye. Parce que ça moutou mususu a koufi aleki inaperçu moutou alobe liete eloko mon côté. Mais quand même, tomoni na matanga na ebembe Yaya Djani matanga na ye, tout le monde est motivé, moutou nyonso za motivé malgré era bande ko kemba ba proche ne mususu basundola ki akomika malamu era kufi. Alors nazo tikela bino boyo kana makambo era alobi makambo ya somo pe ko banga. Nazo tikela bino bo landa nanu intervention na ye parce que makambo e sala pasi na motema ezo sala pasi ndeko mobali ko kufa kaka boy pona mukanda pona mwasi. Bandeko na biso mibali boyo kaka pe. Eza lokola oche elikia na mwasi po mwasi apeso mukanda. Non. Basi mususu na vie okuta na ye njoka mwasi wana omitumoleli deja libulu. Omitumoleli libulu na yo cimetière. Basi mususu babenga mwa ba cimetière lo na mwa ba koma cimetière. Basi mususu akopesa yo stress na vie. Basi mususu okuta ne ozaki likolo ozaki na 10 okititi na 0. Donc faut faire attention. Tout comme pe mibali même mingi bandeko na biso mibali ba okuta na makambo. Biso pe basi to ba victime, basi mi basa ba victime mibali. Donc maman eza vice versa. Mais il faut ka koyebela. Il faut retimbela. Merci beaucoup d'être connecté sur ma chaîne YouTube. Merci beaucoup en tout cas, ne bougez pas, ne zappez pas. Restez toujours connectés. Ceux qui n'ont s'abonné, quota au s'abonner, au partager, au liker, au commenter et pour ça la biso vrai kitoko. Alors, je vous laisse d'abord suivre cet extrait Marambo Erazo Loba pour concernant Marambo Oyo dans pas soli la vérité à somme. Tout là dans together Nabino et puis nous allons nous retrouver tout juste après pour commenter. C'est parti. Et on a un rôle Loba. Djani souffrait depuis longtemps. Sur l'année de M. Djani, les longs débats, on comprend que Djani a Zaoloba. Djani, il avait besoin d'aide depuis longtemps. Et par sa manière de parler, Batouba Eda qui était. Ah bah non, c'est une aide, on n'est pas à Bako. Aide dans la manière de parler. Et pas Congolais, n'a pas de comédien. Bah Eda était. Bah Eda était. Bah Eda était. Ah ça, il y a un problème, il faut une aide. Bon, moi je pense que le problème à Djani, c'est un problème à Bolingo. Bolingo? Bolingo. Bolingo, c'est conseil nana ko loba lelo donc tout ça la choix malamu pona mwasi après c'est tout les to ko loba ke poto longwa nana no en tout cas moli moni pe mana kimia place azali aza mutabana ya na plateau na biso to wana ozane tout le temps ah to ko loba lelo ke mwasi ya Djani mutabomi Djani bon côté wana ngana ko loba bongo te mwasi ya Djani abomi Djani point d'interrogation Djani ami bomi e mo pemela mwasi na point d'interrogation c'est compliqué. Parce que ce qui pour moi c'est un bon moment, s'il faut avoir la capacité, il y a au barré. Une femme qui te trompe, tu quittes. Une femme qui fait plus de toi, tu pars. Une femme qui ne veut pas voir tes sacrifices, tes efforts, tu pars. Moi, c'est un gars de la reconnaissance, tu pars. Est-ce que le tokolo ba kende ga au moins na kata scandale tozo kende kaka moi c'est Djani abomi Djani kende ki boy toke non na logique moi ça il y a Djani abomi Djani. Obi il y a combien de Djani na poto? Baya ebele hein. Baya ebele ba souffrir na mamba bolingo. Pourquoi? Baya ba ngi kozwa ba décision ba vite. Ndima zongela studio pour na dignité na hôtel manzamba osunga. Baya ebele ba osibi ba humiliation. Babiloko soto lo bela mama ba Djani na bimisa babilo mso komi lo ba live. Obi baya ebele lelo abala mama mwana ye, ayebi ke mama mwana za lesbienne mavani na libala. Aobanga okende ko bandela via zero. Ah na poto. Oh. Ba degeza na kasa mboko oti. Yaya yebi ke momina ya zarabi. Mais avanda nae. Yaya yebi ke momina ya babeta ke pa yaya mobu yaya na sko za maître. Sko pari pe boza ba maître belé. Sko yo za play.
bado de la rae au bango boma libala ota la ba intérêt les lots on a génération mo on a dignité te libala so simbité kende la libanda pour la dignité na on comprend basi baza donc tout cas au bois qu'il a la brine sur la brine a bomi Jani na makambo Jani a si bien na libala il y a la brine Jani avait aussi les monopoles de partir aussi. Moi, je suis pas là pour en juger mon way. Pourquoi? Retour à Zonga qui en a Zonga. Excès d'amour. Jani est victime de son amour, c'est tout. C'est tout. La brune n'a jamais aimé Jani, je crois. Excès d'amour. Avec après 3 enfants. Oui, bien, il faut tout dans la maturité. Un mot talipé. N'a pas souka pé. Viens, on peut trouver la nini. Sauf que quand moi, je comprends, moi, je comprends. Ah, pas moi la vie. On va dit. Donc, moi, je pense que. Li moné pema na kimia to tikaya pema ake pema ozana conseil ko pesa bandeko bazalaka basaka ba aller retour aboya na mwasi abimi na ndako mwasi après akokite azongi sur deuxième tour et loko on est dans ba voler belé okobima libala obimi libala parce que ba lobi to yeba valer à loboko so ekatani okobima sko libala obimi ba lebele babima na basa ba principe ba kanisa basa na ba impoli. Une femme qui vit selon ses principes. Dans le principe d'une femme, il y a une bénédiction. Pour la nuit, on a un principe qui est aligné mon mêlé, mais principe il y a vie. Le principe d'une femme protège, sécurise la famille. Parce que bah y a belé bah kokaba ça bah principe té. Moi ça principe bah on le roi ben poli. Parce que ce qu'on va dans moi ça principe. Dans le principe d'une femme, il y a ta réussite. Il y a derrière un grand homme, il y a une grande dame. C'est cette dame des principes. Si ko soki yo ozaya mo boze esprité o ko ka principe a momite o mone ya impoli osani ye tellement ba principe ne leki yo pe tetina ki tente leki bo ka bwana parce que tango ko kende o koti ce qu'on a bilinga linga nde o ke ko découvrir ce ko ba impoli ya solo ndi place ko se rendre compte ah momina ngaza ka impoli te azande logique na zonga parce qu'on a ko zonga na yo écoute ba lembe mbete. Écoute, on a principe, na yepé, azaki ko zoatan. Moi, je zoatan. Une femme de principe, déjà, si vous avez un mobile, a sous principe. De papa, ba, nanga ki, tout, jo, nanga ki, ngefona zoatan. Parce que seul moutou, azana droit, ya zonga na zone wana, yatan, eza yo moutou chobima. Parce que pour zonga, il faut y intérêt, na. C'est un bon papa, mais le principe, nanga ya sécurisation famille, et simbate. Parce que soko zongi, au zonga na logique, au lobby que j'avais une bonne femme de principe, que je ne comprenais pas, mais Libana na kendo luka ba petit musu ba tente ba miyibi ba mbrienga wana okozonga liba les repartir à zéro po bo meki moi fracture mais beaucoup mi sauvé yami ba les soko bimi obimela ki nini obimela ki po yo trompé moi c'est pas trompé ma bekoti mobali ni omoni ne basi ba tompa biso pe moi je suis trompé na libala so zongi wana ndoki bon so ozakina mwasi boboyani yo bimi na ndako mwasi aboti na moto ne kaya Jani et wana eza trompérité wana eza ke relation esili mwasi akei place akei simbité azongi parce que yebi momesano wana ce que ça ba momesano nazongi la ngata ye par rapport à bizaleli na ina zako supporter vaut mieux un diable que tu connais qu'un ange que tu ne connais pas on comprend parce que le problème est que soko vandi na mwasi et que yo trompé yé pas trompé mulolo bête bona diban parce que t'as la paix. Ce que moi si nous vous avez et que bah yibi libanda, libali koufi. Parce que voilà ni nous en avons. Parce que yo yebi. Parce que l'on a beto, bah non bah na paria. Bah yebi que mon minaye, bah doda pas mon bele, bah doda pas Bernice Diogo, mano a doda. Mais ce qu'on a la moyen au bout de ce zate mon bele mutamakas. Bernice Diogo play, mano play. Accumulé, a chekanda me bazaka parler mort. J'espère que Bissonien Sotolandi, en tout cas, Nzambalo la sa la grâce. A sa la grâce makamboyo. Et apprendre bandeko na biso mibale belé. Ba fongola miso. Ba fongola miso. Ba fongola vraiment miso. Bo tika pe ko sala bana basi mabe. Parce qu'il y a d'autres choses. Ce sont des karmas. Au salamo na mwasi moko mabe. Na mutema na ye alelaka. Na mutema na ye alelaka. Alakelo mabe. Bana basi musu balobaka te. Eza na bato musu balobaka te. Ekosuki leka na motema. Abi totala soka obonga. Totala soka kokende liboso.
totala soki apambwami soki abongi na vie lobanga te oyeba banani oyo balakela ye mabe parce que biso tokomonaka la brine peut-être atrompa mwana mwasi mosusu kuta aza plire la brine peut-être moto mosusu alakela ye mabe bilakeli mabe eza nango ya famille ewuti nango mosika mais tokomonaka la brine il y a de choses bandeko yango na vie na biso tosalaka effort totambola bien est-ce que boyebi ke eza na bato mosusu bakenda na poto ayiba mbongo ake poto eza moto mosusu ateka lupango ake poto eza moto mosusu aboma moto na moto ana bahistoire na ye eza na moto mosusu asala eloko moko ya grave na vie mais achangea na ye mpe pays yo komona ye omona moto malamu mais background na ye makambo asala na nsima okoyeba te donc vie eza compliqué la brune wana nga na oloba la brune wana aza na ye kaka moto moko kaka batindaki ye na vie ya Jani mpo acheve ye à chaque fois naosala bémission na nga na oloba likambo oyo donc batindaki ye na vie ya Jani mpo acheve ye c'est ça accomplir ka mission moto mosusu bokomona boye yo omonaka moto mais aza démon en personne batindi ye mission yo omonaka mobali omonaka mwasi omonaka camarade mais moto moko monde du ténèbre batindeli yo ye pour achever ka mission na bango alors ça fait très mal et ça l'a vraiment passé il y a Jani paix à son âme mais ayebelaki na ye te yango nga na kokondane paix à 100% te malgré akufi moto soko aza na prison akomi yeba te moto soko aza mvute aza na se ya kisi akomi yeba na ye te akoya kosutuka après des années malheureusement ye akufi na ye kaka sous choc sous émotion ayebi te eloko ni banda kotinda ye akarama na mwana mwasi wana nga na orépétaka na bémission na nga nyonso soki moto akomi tinda niveau ya kosupporter biloko eza insupportable surtout mpona biso babantu mpona biso bacongolais moto akomi kosupporter biloko existaka te donc c'est que eloko ya bolingo wana ezalaki bolingo normal te combien de basi na poto ya tomona mibali basundola bango omona moto mosusu vrai chéri ana mbongo ana nyonso mais mobali apréféré atika ye alanda moto mosusu bota lokola mwasi lokola Karine Mokonzi ayebana Karine Mokonzi aza mwasi kitoko aboteli mobali na ye mpe mwasi kitoko malgré aza na badéfaut na ye personnel mais mobali apréféré atika mwasi oyo ayebana oyo aza makambo azotrompe ye na basi mosusu oyo kutu bayebani ata te botano eloko ya bongo bota bajara biloko ya bongo donc mobali apréféré atiki na ye yo fanda no kuna yo fanda na okuna asundoli ye mais ake kota libale pa mwasi mosusu oyo ayebana te siko bota makambo ya bongo o comprendre bolingo ya compliqué ake ne pas moto ayebana te tala mwasi akomi koloba na internet donc ça fait très mal nga na comprenaki na ngai parce que eza choc soko okutana na choc wana te osentir yango te mais soko okutana na choc wana maîtrise te oza mpe moto olobaka ekotindoka oloba soko oza moto moko omelaka masanga ekotinda yo omela masanga choc ya bolingo bandeko it's not easy nga na yeba film moko boye mobala boya ye akende obala mwasi libala mpe esalama aza kaka na quartier wana azoyoka kasanga mobali no abali mobali no botani mwana bali fi akoka te akoma siko kwiti komelamela masanga stress ya mobali ndenge aboye akoma komela masanga ayo kozwa maladi lelo tozoloba oyo aza na se ya mabele akufa plutôt parce qu'il y a des là ba 8 ans ba 7 ans 8 ans passé akufa kota na se ya mabele tout ça pona nini pona bolingo akufa na ye akufa akenda akota sa mabele pona nini choc ya bolingo soki surtout moto linga makasi okuti ye na eloko moko soki oza moto moko okoka kosupporter bachoc ya makasi te ekomema na liwa yango balobi choc ya bolingo esetraitaka na bolingo yango parfois je me demande est-ce que y a Jani azwaki mwasi mosusu te malamu koleka la brine oui la brine na mwasi kitoko aboteli bana kitoko everything eza bien sikoyo est-ce que azwaki mwasi mosusu te
oyo aleki la brine eloko na banda komituna yango wana parce que la brine na tokoyoka keno azalaki leki ya mao bosanti ke mwana mwasi moko missionnaire azalaki petit mokonfia ya mao o mao azalaki mwasi ya Jani mais ye a préféré abeta yaya na ye ser na ye ya mokonfia mosinjo po ake abima na mobali na ye abimi na mobali na ye oli afanda ta na libala yo muto monaki ke mobali wana zabi omoni karma yo beti moninga mosinjo yo pe bako nyokolo na libala mawa lelaki elelo oyo ya Jani abali suma ote Sylvie mama Sylvie oyo abala akabwani na ye a se retrouver na la brine basali ya minene omoni karma ezaka ziki yo salinga mabe pe osalo mabe to ebite mama Sylvie wana alelaka nini na motema era sundola ka na bana alela aloba nini e maope combien alela ya Jani pas akina bato bela lelisa na motema parce que bilo musu to condamné ka mwasi OK c'est bon mwasi akanga na kisi OK c'est bon amoni si opasi mais yo pe makambo yo sala bato yango pona bato bazolanda nga ba abonné nanga il y a encore du temps soko yebike ozana moto yo sala mabe luka ebo bungisa na amiable bilo mususi et c'est très kaka il faut bosolanda moto o blessa moto moko sala moto moko oyo okukaki kosala te il y a encore le temps prends ton temps o luka moto wana bo arranger luka moto wana bo arranger parce que eza hésité hein. It's not easy bandeko je vous dis ce n'est pas facile et facilité mais nzamba likolo abatela bino nzamba likolo asunga bino nzamba likolo a protéger bino nga na yebike e osala pasi biso nyonso tozala bandeko ya mibali olinga teke non ndeko no mobali moko akufa ça fait mal pour na mwasi parce que na minute eza kutu te oh maladi soki ndenge nini te problème eza que akufi pour na souci ya mwasi yango pe jour mobali akufi aoswana na bato quelle sorcellerie azoswana na bato est-ce que ça normal yo mwasi ya libala mobali akufi ozoswana pourquoi ozoswana pona nini aoswani na bato donc ça tient que non bolingo ezalaki te to natali ata na bavideo ebele bavideo asali wana na mobali o sentir ke ye na mobali bolingo ezalaki nango te bolingo mo ezalaki nango ya pata punya bolingo pata punya donc ça tient que non mwasi azohumilie mobali na bavideo aotumbola mobali bavideo ezaza ebele donc naomona ta ndenge nini nakotya bavideo ebele te batonton na biso boyebela mabe oto sara na se efuta maka ana se yo blessa mobali abato okofuta blessa mwana mwasi abato okofuta il faut qu'on doit soigner bolingo soki si ça ne marche pas pourquoi soki bolingo ezo simba te otingami ka wana bato bele bakota na se ya mabele hein likolo ka ya kolengela bolingo likolo ka olobaka ay mobali na ngai o mwasi na ngai oyo mobali na ngai na fanda ka po na bana bato bele bakota na se ya mabele si ça ne marche pas lelo famille ya Jani nde ba perdre lelo famille ya Jani nde ba perdre maman na choc ni ya kozala nango maman ebike nazaka na mwana nga na poto malgré bande ko souffrir naza sur moi $50 moi $100 en doti de maman bango poto landaki na interview moko maman lobi ke non asololaka na mwana na ye anytime asololaka na mwana metala lelo mwana zate les grands baobab de la famille atiki bana 11 nzambe o bana wana akotangisa bango ata la brune wana makambo abande osala wana apensaki te ke non un jour Jani akokufa atika na charge na vie réputation na poto wana ebebi déjà poto koyoka oh azalaki na mobali donc mibale babimi déjà wana mibali yango mpe bana basi na bango en plus bazowangana mpe la fille otikala na sivi nini tous les bato bazolakelaka la brine mabe
Batu nyonso bazaka o mona bolamu totala. Mona bolamu totala. Tout le monde. Bazo lobaka na mwasi mabe. Cela veut dire que la fille a problématique. La fille a orgueilleuse, a motema bandoki. Mobile ya kufume yo na caméra. Ye nazo filmer ye. Na ebite hein. Bibemba mikolo koma ba VIP hein. Au moins na muto kufi ba filmer à l'aise. Bazo filmer à l'aise et comment na bon ko film bon. Na ebite hein. Et cause au 21e siècle hein. Eza na bongo. Parce que na kalabando pe sa respect aux morts. Muto kufi bo respecter. Mais yo mo okolo mobile au lieu bato mususu ba filmer. Mais c'est toi qui viens avec ta caméra pour filmer. Aux honorer mobile na yo. Fandata olela mobile ozaka ya hotel. Bana, est-ce que vous en avez battu tout autour no bate kera bana? On a télémi na obongse la bana. On a courage mobile à kufi mais au fandi obongse la bana. Est-ce que bato baza tout autour famille na yo bazate po basunga yo? En tout cas monde évolué makasi. En plus monde dango évolué na ndenge ya mabe. Monde évolué na ndenge ya mabe. Évolué na ndenge ya mabe. Mokili eza pasi. Na lundi tonton moko boye alobi ke non nyonso oyo eza faute ya Jani. Nyonso eza faute na ye. Eza buzoba na akufi na buzoba to matato kita ke son âme repose en paix mais akufi na buzoba. Mobile omoni mwasi azonyoko na yo. Siko pourquoi pas ceux qui attellent idée okota libala pas mwasi moko quelconque. Okota libala, kota no ata libala pas mwasi moko quelconque. Continue à libala. Continue à libala pas mwasi moko quelconque. Olingi nota mwasi mususu la brune na ko peso mukanda. Est-ce que basi musu bazala kite ba ko peso mukanda? Posa star oyeba noza boga. Est-ce qu'il y avait pas de femme ba ko peso mukanda? Donc au moins na makambo mo ezaki déjà spirituel. Au moins mutu so ba lakele mabe. O bando kuta na ngana bato mabe. Makambo no nyonso bando sala e bando ka ko simba te soza sous malédiction. Tu feras de choses, makambo érotique, érosimbaté, parce que tu es sous la malédiction. Mais c'est une bonne chose d'être qui corps Kende Congo, corps qui Congo. En tout cas, j'espère que l'artiste Bazawana, Bakoyamba, corps il y a notre artiste parce que Congo ils a vraiment les boulot mantegle l'artiste basé. J'espère qu'il va conduire avec honneur, avec honneur parce que t'as la kakaza artiste monene. Donc, azaraki cool na bato, malgré ma ben na ya ando ça la personnel, ba défaut na ye, mais azaraki muto bato. J'espère qu'il va conduire avec honneur parce que Congo kuna ezali monde na ye. Pour finir, na okaki muto mon na commentaire à lobby jour d'Asie di Kambala Koufaki asalaki AVC. Asalaki AVC na hôpital. Wana siko azoyebisa moto bazaki ne Dadi di Kambala kufi awa soki nga pende na sali AVC bosu na kufaka bato balinga baloba nanga ke na simbikisi siko muto wana kama bi o simbikisi c'est que bo simbakisi comment est-ce que bato bakoloba no simbikisi poto ebi ke Dadi di Kambala na Jani bazaki ba close hein bazaka vraiment close. Qu'est-ce qui s'est passé? Alors Nzambe kaka nde asunga apesa makasi Nzambe nde ayebi vérité mais toko sambela kaka Nzambe asunga molimo ne epe mana kimia. Mais la brine il faut ya libosa basala Nzambe a confessé eloko nini oya sala ya Jani po akangamane makasi boy parce que ça hésité malgré aux tromper mobile mais mobile wana zaka na yo ka pona mukanda te eza normal te. Il faut confesser. Il faut les casser la vidéo asenga batu pardon asenga famille ya Jani pardon. Oui, Jani aza mobile asala mabe akutanti na bambanda mais oya sali a blessé tout le monde. A blessé tout le monde. A copé sa ba raison na Jani boy azaki boy na minito abimi déjà mabe. Mokili mobimba tout le monde parle d'elle que non mwana o aza makambo mabe. Mwana o abomisi donc et ça le roi babaki on ekuluzu après makambo asala vidéo les kasenga famille ya Jani pardon. Naibi ke oza hésité bango ba perdre ya bango po ba pardonner yo. Il faut ba découvrir réellement ce que oza innocente. Ce que maramboti. Alors, merci beaucoup na bato nyonso ba Holanda biso
Nalingi bino ya trop. Merci. Bon, aimez, bon, partager vidéo parce que vous informer, c'est notre souci majeur. Dès que vous avez partagé ma vidéo et ça la biso qui tourne ma casse. Merci beaucoup. Nalingi bino ya trop. Partagez, aimez et commentez. Bisous. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. C'est quoi c'est Peli? N'hésite pas de laisser un petit commentaire. Bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.